copé sanga loboko général a hopé si mon Congo kinayoi pour copé si mon Congo mon général Boutunanga koma papa ya souci Boutikelinga mokuya yokena abisengo Pilina lata Yanini defao Defazala kiko weni sate sene Malembe malembe Linga tungizala na ye Moke moke mwana mbisi Akukola ha Zimbo na yo oyama wana ye mbisene Nakajini rubuli mwanangeza yoye Bulingu defao Izayoye Nzote komyo sila loko loke na yoye Nazangi moto wako sunga kawa yoye